bien-aimé dans le Seigneur, sœur en Christ et frère en Christ, ba maman na kati na kolo ba papa na ye lisusu ko pesa bino mbote na kombo na Yesu. Na ye lisusu ko bete la bino di solo ya bon moyinanga. Ndenge na laka ki bino ki na kosi sa témoignage ki no na suka. Oyo nzamba sala ki na kati na vie nanga yango na ye ko tato la kolo. Na loba ke te ya ke un moment oyo nazala ki ko bonde la pona batu, batu bazo mona ba miracle. Bat bazo bika bazo zwa ba solution e ngamo ko nazaye ko zwa solution te likolo kangama ki pourquoi parce que pona ngana ko lo bake li sumu ya désobéissance le ki li sumu nyoso parce que za koza ko so de ko se obé désobéissance na nzambe tango nzamba isa ki nga vana sala kwa ki ce soir na kutana mosala nzambe to na travailler na mutu moko e fona tu na ye permission et puis aye bisanga oui ou non na koma ki na posa tema kombe le ka ki na za na ndako isa ki bino ke na kenda ki na retraite moko oyo na sala ki désobéissance na nzambe à ce moment tango lo le kangama ki isa bino ke na ki ko kende pa ya apôtre na nani na Belgique apôtre dit nzambe asalaki ngangolu na kota ki jeune ya 120 jours pendant 4 ans na koloba na banda ki na 2014 pona yeba parce que combat izalaki belé o ya 2015 nde na zo beta bino siko li solo nango na 2015 tango tokoti nzamba eko yebisanga ngata nzamba yebisinga ke na na tike église na tika musala na kanisa ki ke nzamba benga na temple mais nzamba za na manière na ye lo lenga lo belaka bana nzambe après un an nzamba eko yebisanga ke voilà il faut na kanga église comme na lobaki na kanga ke église te po bato bazala ki te to peut-être oxe zala ki te to peut-être miracle za laki susute non na kanga ke église parce que nzambe azaki na posanga na bika pona biki sa ba mususu parce que deux fois en église pasteur akolo bake vanda wana osa ila nzambe nzamba ko biki sa yo mais na yoko mola ke nzambe azana manière ko benga mutu na mutu ezana batu mususu na kati ya msala nzambe nzamba biki sio eza batu mususu fo ko tika nyoso oluke longi na ye ye moko asa na kati na yo enazana ka ya batu o e fo ko tika nyoso ava ya ko sala il fallait d'abord na luka nzambe po na vinanga po etenga na kangolama po te lelo na tatola susu kombo na ye na kati na munoko nanga na ona kendeki parce que apôtre a komaki que so na vandi na vando mona ye bisinga na kende na Belgique parce que vraiment na komaki batu tu ba rejeté nga batu tu ba kiminga batu tu ba kei na tikali kanga na bana na nga mibale moko na ndako msusu azaki na Rennes donc ezaki vraiment difficile temps à autre nazo kende na Belgique na Belgique pe nazo ki vraiment ba combat et belé mais na yebaki mutuni na tinda kinga na Belgique c'était Dieu na lobaki pe porte le combat jusqu'à ce que nzamba ko bisanga na zonga na Paris na tika isusu ko kende na Belgique te donc bien aimé pona ko yebisa bino te tango combat yaka diable a ko utiliser mutu nyonso même mutu ya yebio te même mutu ya yebio il peut être ton ennemi na tango wana eza yete eza diable mutu azo utiliser na vanda ki au moins à peu près un mois na Belgique nzamba eko yebisanga nazo lukanga na France mais azo monanga te samedi moko nzamba lobelinga message wana samedi et lundi au lieu na kende na kenda te na sala une semaine parce qu'il fallait na sala passeport donc mutu il fallait na sala na passeport tozao zo attente ya ko kende na na nini na ambassade Julia eko zo esu message à bi servante nzamba ebisinga azo luka na Paris mais azo mona yo te fo zonga bon na décida na zonga tant on a zongi na zonga na nini na Paris na ebelo ko na sala te donc na eko banda deuxième partie ya prière jeûne ya 120 jours donc encore pour na banda délivrance nanga tant on a ye na bi Seigneur yo mto benga na zonga mais voici
mais nazoka kaka tina ngezo ebsanga continuer des prières na sali na bandaki le premier il y a mois de juin na comme le 6 c'est un dimanche bien aimé incrédulité koti katinanga au précieux koti na katina vinanga donc comme qui soit vraiment na tika nzambe soit au moins na continuer mais incrédulité parce que nazo mon nzamba zo lobate nzamba zo kangolanga te je sens que je ne suis pas encore libre, je sens que j'ai besoin de la délivrance, je sens qu'il y a des choses encore na katia vinanga o ezana nous révéler te na nini dimanche wana il fallait to banda prière na Julia na 2h comme tout ça à ba prière na 2h à benginga na ebisi na kokokati façon nazo yo kana kokoka ko sala prière te a meki ko consoler nga mais c'était trop fort très très fort esprit wana ya oppression na lala pete nazo baluka jusqu'à ce que na ekoluka téléphone ata ya mutu moko na yebi en bref mais nzamba permettra te naiko benga ina ba pesanga numéro moko ya pasteur o ya yebi naiko pesanga numéro dimanche wana vers ba 5h na la musa mama pasteur po na pesanga adresse na kende église parce que na yebi eloko ya salati tant on a kende ki église la gloire de Dieu o ya za apôtre awa donc na komi e matea o ya teaka c'est atea ki sur Joseph Matéa Joseph nga moko na Téa Matéa Joseph na yoka ngo ba passer rebelle ba Téa mais bien aimé jour wana c'était mon jour passer a Téa Matéa na comme azo azako akizenga comme azo Téa nga nazoka ke vraiment ma lobezo bi manakati ya munoko a passer nzamba zo lobelanga c'était très fort koyoka maloba wana tango to sili si ayeko sa l'appel na mutu oyaza a tuti sami na message wana ale kaliboso ba bonde la ponaye c'est vrai que na tuta ma vraiment na parole wana na lekiliboso netango abandi ko bonde la ponanga et cela esprit humain e bandi ko se manifester na kati na vinanga po esprit wana po e bima c'était difficile na zoka même na ko zoka makile bima apôtre même aloba makilo ezo bima eza délivrance na yo na zongi na ndako le même jour nazo senti que na kati na ngai ya quelque chose qui doit sortir aujourd'hui même na bengi mwana na nga Julia na ebisi na bi na lingio sunga nga na prière je sens que nzamba nga révélé nga quelque chose mais je ne sais pas quoi je sais pas qui je ne sais pas mais to bondela to bandika ko bondela boy papa ne Nzambe a ekotalisa ye Julia mutamona ka révélation ana que ba latisanga au fait poso ya nini ya krapo et pa na esaibino que ba beau père ba beau frère nanga presque bango nyonso pas presque mais bango nyonso ba linganga na bima na bango mais na boya mais moko aloba que comme na boyi donc na kobala kate il fallait à la mari de nuit ma coca qui était donc à pakolanga azwa poso ya krapo à latisanga c'est-à-dire même mobal soka ye po linganga a ko linganga mobal a kolandanga même 10 ans 20 ans le jour kana lobi oui mukolo wana nde mobal pe aboyi donc c'était une situation qui était très difficile très délicat na katia vinanga muto akomona mwa sikitoko bwa ko lobaza ndumba za bwe mais muto azo ye batelo ko ni muto azo vivre na katia vinai. Donc, tant ton bandit ko bonde, donc il fallait vraiment posoana et longwa na katia vinanga, ton bandit délivrance prière et amakasi na Julia, nzamba yeko sa la grâce penza na zoka nenge neti posoana zo bima na katia vinanga. Donc neti batianga na katia yelo ko moko boy. Nzamba yeko sa la grâce, na continue ba prière, tant on a continue ba prière tel meleki na bondeli. Nzamba yeko tali sanga ke parmi bato bazaki n'église pe ba mibali ya ba nyesi nanga bazaki n'église moko alobi servante azandoki apesinga kombo na ye nazana pona kotanga kombo ya bato te na lela parce que c'est les gens que j'ai aidé na lela na bengi Julia ngabitala likamuna zui boye boye mais Julia aza mwana oyo ayokaki pe mingi na kombo nanga ayebisinga bi okobonde la pope sanga message nzamba ayebiso soki na za ndoki parce que sinon na kotika kobonde la nzambe
na benga pe ser moko bazao sa ba veye pa na bango na ebisie na na pe ce sujet na nga bi bobonde na nu pona nga parce que nazo sentir naza vraiment bien té Julia eko benga nga bi servante nzamba lobi akoki kokosa yo té aza moninga na yo té pa kosa yo soko za na kindoke loko nini yango eko zanga aye bisa yo koza na kindoki oza victime ya kindoki moza na kindoki té bato bazolo bakeoza na kindoki tika bango bakoyokisa masoni nga nzambe na yo na kotombola yo na kolakisa bato wana ke ozaki victime ya kindoki na bina lembi c'était vraiment vraiment difficile na lobi bon ok comme eza bongo maintenant na ngina bonde la nzamba yebisanga comment alors azai ko a utiliser kanga na kati ya souffrance ya ya bitumba boye a utilizanga ndenge nini pona ou bien ce qui nzambe na sala ba prophétie moko ya faux prophétie na pesa mutu moko faux prophétie na lingi o révéler nga mutu wana na za na kondime toza capable ya ko pesa nga kombo ya mutu wana na adresse po numéro téléphone na nga na za prête ya ko senga mutu nyonso o na prophétiser na ndenge ya ya, ya so ki o bazolo ba kena na kindoki na za prête nzambe a eko talisa nga lobi tu n'as jamais prophétisé dans le mensonge parce que na munoko na yo mensonge ezalakate et si ka diable akoka kotie loko moko ya mensonge na munoko te voilà comment je t'utilise nzamba eko talisanga na za aminga na désert na kata désert wana na mona trois nyama ya makasi ezinginga ezai serpent ezaki dragon ezaki crocodile et puis dinosaure naza na kati tango naza na kati ya banyama wana nzamba otalisanga loboko moko ya munene eye ekoti na kati ya mutu nanga nazo mon ezo bimisa esprit et dans cet esprit là je suis en train de travailler tellement dur travailler vraiment dans l'esprit nzamba lobi voilà na utiliser kanzo toté nga na utiliser kande le l'esprit bango baza ko bundisa yo na nzoto mais molimo na yo na tikala ko ndima ko tika yango te na maboko ya mutu nzambe na tango tozali ko bonda nzamba ye ko talisanga nga na Julia to koti na kati ya molimo na kuti ser nango ya bundisa kanga a simba poso ya nzoto nanga c'est-à-dire zala que ce qui n'est il ba bendi poso ya nzoto nanga boye je peux avancer un petit peu na komona neti ya vie za bien à réussir ce qui ka ba monique étoile wane bandi ko nini ko pela ale ba nyati poso ya nzoto nanga ba zongi si nyoso ba kangi nyoso donc Seigneur, qu'est-ce que je dois faire? Nzambe azo pesanga kaka elikia ke na ko kangola yo na tango yonga na kolinga. C'était vraiment difficile. Na lobi ok nzambe ndengo yebisingo la kisinga que yo mutu utiliza kanga parce que na koma ki même ko banga ko bonde la pona mutu. Je sais pas comment ozo bonde la pona batu bazo bika me yo moko zo mona loboko nzambe te. Nzambe na bandi siko Seigneur a ebisinga banda siko prière tant au Seigneur a fongolinga besprit wana nzambe siko aye ko liebisanga na bunda na besprit wana na longa parce que naza l'autorité sur ces esprits là na bandi ko bunda n'esprit a dinosaure dinosaure na moni ekei ba mili mo mususu wana serpent a bunga na luki serpent na zoko ka mona serpate crocodile tant on a zo bundana crocodile akoti na mai tant akoti na mai akomi na force mususu koleka o azaki na désert nzamba ebisinga kota na mai parce que na pesa yo autorité tant on akoti na mai crocodile wana a bebisi mai komi noir na zo kokasu komona ete mais nzambe kana mawana ye na bundana esprit wana tina ye kolonga na bandi siko Seigneur abandola kisanga les esprits qui me combattaient les esprits des eaux nzamba eko talisanga esprit moko o babengaka animal sirène cet animal sirène ezaki kobima na mai pona koya ko combattre nga na mutu na ye ezaki na mutu ya nini ya makako nzoto na ye ezaki nzoto ya nini ya libata e makolo ya libata ce nini lopele na ende ezaki ya sirène. Donc esprit on entend ezo bimana mai na zo bunda nzamba ye ko bikisanga
Nzamba ekotesa ezayi ba nyame belé zayi ko bimana mai pona ko bundisa nga me bien aimé c'était terrible. Mais par la grâce de Dieu nazaki toujours kolonga na kati ya vision. Mais serpent oyo na bungisaki parmi ces nyama wana akomi ko bimelanga na ndako donc na chambre nanga eza na mutu ya mbeto nanga côté mususu a face ya mutu mbeto nanga nde radiateur ya nini ya chauffage ezalaka donc je voyais toujours le serpent veneux nase ya radiateur wana alingame atika mutu na ebo donc nazo mona misu ya serpent ezo fixé vers nga et comment ki que seigneur soki kokufa nandimi mais nakoki suko bangate parce que comme soki obangi eza neti obangi diable. Un moment na koma ki soki ka serpent wana ye bon na bi seigneur je dors en ce moment vraiment donne-moi le sommeil seulement de dormir au moins nzamba pe singa pe pongi na laliti na tongo comme eza makambo a molimo serpent wana soka za osala nini en tout cas nzamba revelanga te na ye ko bunda bien-aimé nzamba ye ko ebisanga comme juli ayo ki makambo ebele pona ko éloigner aussi na ba komba oyo na zalaki nango. Il faut na benga même miel susuté donc na yaki kotika la selle na katia ndako nzamba lobi kanga téléphone mutu moko te ko benga mutu te niko yamba téléphone na mutu te na yekotika la nga moko na katia jeune wana nzamba zo pesa nga étape par étape batia ma, donc on a 2011 batianga ba donc ba sable na katia misu donc na zaki soki na lamuki na tongo yo komona neti ba poté. Mais nga na ebi ke so na tie maboko na nga boye eza ba potete eza penza ba sable na maboko bien aimé je pleurais parce que c'était dur c'était trop fort ozana donc soutien penza spirituel ezate donc ezaki kanga na nzambe nzamba ekota sanga bina ko kangola yo nyoso na ko fongola misu na po ko mona esusu clair vision na ekozonga esusu clair ne t'en fais pas nzamba zo pesanga ka étape par étape. Donc on zamba pesinge ta pona ya misu na matoi parce que matoi koma ko saneti mutu akoti mai na misu ezo sala makelele donc j'ai vécu cette situation au moins des années et des années na matoi nanga nzamba eko kangolanga après seigneur a eko ebisanga sikoyo na kota na repentance donc on a sisi ko bunda na besprit wana nzamba eko memanga na Esaïe 59 de 1 à 15 à 4 ayeko pesanga Esaïe 1 verset 15 à 21 nzamba ayeko pesanga Colossiens 2 de 12 à 15 Seigneur ayeko pesanga ba verset na banti ko bondela ko senga ça la repentance na kati ya ba verset wana nzambe ayeko pesanga je pense que c'est Révélation à Jean, Apocalypse 12, verset 11. Nous avons dit que c'est un peu comme ça la repentance. Donc, on a bandit que ça la repentance, mes bien-aimés. Nous avons dit que lingina fongola yo siko miso mona ba liance o libota na yo basala na kacha vina yo makambo yo basala donc ba décret o ba loba na kacha bon moyina yo bien aimé tant on a koti ba prière wana en attendant na zwa ka révélation un homme de Dieu qui m'avait montré ayibisanga makambo ya soso lisusu ayisinga na zo mona ba sacrifice ya soso na kacha vina yo tant o apesinga révélation wana. Après, il y a comme que Nali a lissé sur sauté jusqu'à ce que Nzamba opé sa révélation comment ko sala pona ko bondela. Bien-aimé, tant on a bandi repentance, Nzamba yo ko talisanga que batelemisa nganga. Nganga moko ya mwasi na vinanga oyo il faut alandanga partout pona ko détruire vinanga. Na kati ya vision na zo bondela Seigneur a talisinga tuninga Debora ozo mona nini ngabi na zo mona mutu na banini ba mayaka babiloko moko abitala bien. Donc on a tali bien na bi na moni azanganga. Nzamba yeko pesanga révélation wana. Mais nzamba lobi cette fois-ci nga na epona détruire ba œuvre oyo famille na yo ba sana kati ya vina yo. Mbala moko nzamba alobi kaka loba au nom de Jésus yo moko komona. Donc kana lobi père au nom de Jésus na mona eloko ane panza donc ba miette.
Nangina bima na vision nzamba ebisinga ne sort pas dans tes visions nazo de l'actuel comme susu na mona seke ya nyama bien aimé liboso nanga nzamba tuninga oboni nini nga bina zo mona seke ya nyama nzamba lobina katia seke wana batia vino au fait na kati ya eloko ne loko batia vino nga din manière que même ceux qui na réussir awa na ko réussir te donc ezalaki vraiment terrible. C'est vraiment terrible ce que je vous entrais de parler bien aimé eza pas si ko raconter vie oyo. Na moni ce que wana nzamba lobi na katia ce que wana batia vie na yo mobimba. Mais nazo panzango sikoyo. Nzamba ebisinga kaka le même parole à lobi loba au nom de Jésus Saint-Esprit ebisinga na lobi au nom de Jésus. Maintenant ce que ya nyama wana nzamba eko panzango a miette nengina bimesu na vision nzamba bi ne sort pas na vision po nazo l'actuel comme susu na fongola misu na vision boy na omona susu ce que ya nyama msusu nzamba otalisanga ke eloko ni nango mona bi na moni toujours ce que ya nyama me otiko na lobi na nzamba me otiko baby sa ce que abieza la kimibale nazo bebi sa nyonso oyo batiaki makambo na nyonso na kati ya vina yo na kati ya seke wana nzamba eko panza kaka vraiment a miette na eko bima na vision na bandi ko bondela na bondeli na sisi kaka na kati ya repentance nzamba eko memanga na place moko boye na moi chambre moko boye moi couloir moko boye amuke na kuti na kati kuna donc ba bois ba koni penza ya kokauka na tuni molimo manza mais abi Seigneur oyo nini ayebisinga le bomoni ba bois o eza ba richesse na yo nyonso oyo nzambe ezaki na destiné na yo nzambe a prépara po na yo mais ba kausi yango ko kausa ba kausi nazo la kisa yo lo koni nango ba salaka na ba koni oyo bien aimé na droite nanga na kiti marche moko boya muke na moni neti naza na kata cuisine. Cuisine wana sikoyo eza motalaka. Na kati ya motalaka wana nakuta soso ba panza soso batia soso na motalaka. C'est dur. Na tuni nzambe soso yazo sa nini awa pourquoi ola kisinga soso? Nzamba lo bomoni soso oyo via soso ne komi na kati ya vie na yo komi na soso donc ba changer vie na yo na soso. Menga nzambe na ko senga yo ko liete ko chassete ozo aspirer kaka ozo ko aspeger kaka le sang de Jésus makila Yesu nde sengeli ekota na kati ya motalaka epi na se ya motalaka bien aimé ba kondi wana ona mona ki kuna yango nde bazotia pona moto jamais e bo mama te soso wana za la kaka ya kokauka c'est-à-dire ba bien nga nyon seza détruire za ya kokauka na monde ona kozo eloko te. Na sali na une semaine naza ko kwaspeje le sang de Jésus na eko ya mukomsu Seigneur a eko zongisa nga place wana na kuti soso wana eza esusu ya ko kauka nenge ezala ki lokola milinga lokola makala te soso wana siko ba longola ngo na mutalaka bake ko tiango neti na cuisine place oyo ba cuisinier ba lamba kana table ya ba cuisinier Seigneur a ifinga na continuer jusqu'à ce que soso wana et bota ma papou. Nabandi ko aspeger le sang de Jésus, le sang de Jésus, troisième jour, tant Seigneur a ekozong sanga na pièce wana, na kuti soso abimisi abimi ma papou. Maintenant Seigneur me dit faut soso atelema atambola. Donc l'air soso ko telema ko tambola, izane ti vina yo et telemi po tambola. Et na ekozonga 4e jour na zo bonde na komona soso etelemi ebanti ko tambola nge tango na koti na ni soso ekomi ko tambola mba moko na bimi na vision to komi vers ba 17h parce que moment wana o ekomaki situation ya soso na simanda konanga na komo yo kaneti na za na kati ya poulaye pardon ba soso ba komi ko loba ko ganga ko chanter tout ça donc c'était vraiment terrible na mato inanga midi tongo pokwa donc ba soso baza kokoriko soso bazo lela baza donc vraiment c'était na binzambe eloko zo ozo la sangozo yo kisanga il faut mutu moko ayoka bala moko mwana koti na chambre parce que to sala ki a peu près une semaine to mona na kati aye komona quand même alobi. Peut-être maman za na bomo peut-être ça akufana kendo tala ya fongoli porte akutinga na zo méditer maman ça va tant avant di muka yoki basoso pe bandi ko
kolela atuninga me mama pourquoi basoso bazenga bi oyoki alobi enga bi oke c'est bon ndetango mwana bimi nde seigneur singa na bana siko ko adorer ko belela et donc na bandi ko bondela na abina chanter na bandi ko chanter à langue donc na bandi ko chanter à langue na ko kota na prière à langue ne délivrance nanga siko ya soso nzamba e ko délivrer nga esprit wana ya soso ayé ko bimisa vraiment moli mwana ya soso na kat nanga na bandi ko baluka na kat ya chambre nga moko na zo ganga vraiment na zo sa ba geste yo mona ka soso soki neti ba kati soso mutu et que nanu akufito lâcher ndenga salaka donc na komo sa ba geste na komo baluka na bandi ko chasser esprit wana ton na bandi ko chasser siko esprit ya ki ko bundisa nge koma ki plus fort que nga na oki na kat ya munoko nanga Nyeza isu sungate mutu naza na zolo ba community prophecy na Saint Esprit mutu akomi siko ko munda na ba esprit wana papa na sala à peu près ba 30 minutes pour na délivrance nanga na katya ndako ya soso nzamba eko délivrer nga na esprit wana ya soso tant nzamba eko délivrer nga comme mosala nzambo ya apesaki nga révélation si ya soso ayebisaki nga nali ya soso soso te abonde la nzambe mais na sala ki à peu près ba 6 mois 8 mois nali ya soso te et lo kwana siko soso na vanda na kati ya kingo na nga vandela nga donc a community ya kondinga tant siko na continuer na ba prière ya 120 jours na komi presque na souka siko na zo linga nzamba orienté nga tant na kobima na benga mosala nzambe nini oya ko ko prier po na nga avant na bima nzamba ye ko ebisa nga na benga Julia to sala prière à 3 jours avant na bima po to bonela na ye ko seigneur a ebisa nga il faut na dépendre na temps na ye na ye ko benga ye bon atike na 3 jours tala nzambe denga la kisinga toko sala ndenge nini ayebisinga bon toko sala prière jeudi vendredi samedi tant au sukoyo ya pesa kinga programme lundi nzamba ayebisinga journée ya mercredi na bonde la kaka pona mutu nanga na senga saint esprit bina senga nzamba délivrer mutu nanga bien aimé journée à vendredi ya mercredi na vanda na ndako na zo bonde kaka pona nzamba délivrer mutu tant au tobandi prière wana jeudi jeûne prière na midi tobanda ki on a tongo ya 6h tant tobandi mutu nini prière ya mutu na 6h wana mbala moko parce que seigneur a ibsa ki nga suko yo il faut benga Julia ndenge na zaki suko benga ete poto sa ba prière wana mais na kolakisa yo lisusu te na obanda siko na fongoli lisusu misu ya Julia makasi pona bando lakise parce que makambo na lingi na lakisa yo soki yo bando yebisa ya chaque fois a koki kobanga mais nga na zo fongola ye misu yende a fongwa ma misu abanda komona po yebisa yo ya kozala convaincu que oyo yebisa ye ay kobangisa ye mais yo pe kobanda komona meneti sima ya miroir donc à chaque fois ya moni tango ya moni na permettre yo mona po yo conduire ye par rapport ya nini ya ya directive to kota na prière tant to koti na prière papa na banjo ka Julia banjo lila na kati ya prière seigneur oh nini ba moko na bi na nzambo lobaki soki ya moni fo la kisanga mbala moko nzamba afungolinga misu bien aimé nakuta na kati ya mutu na nga nzamba afungoli mutu tango afungoli mutu na bankusu na kati ya mutu bankusu ana donc na ebite éternité nini ba combien de temps ivanda na mutu na nga parce que nazaki na problème ya na kati ya mutu na nga na kata même suki ezali neti ba biloko ezo tambo na kati ya mutu mwa soki na kwanyi ezo sala nga passe en même temps mukosa donc ce qui na kangi suki donc moyen na koki ko vivre te donc mutu community ta ko mutu aliboma et en ce moment nzamba yesu ko kolakisanga makambo nini o ezalaki ko salema na kati ya mutu to bandi ko bonda na Julia to bondeli nzamba fongoli bien aimé c'était ba poto na kati ya mutu nanga bankusu donc ce qui est boti et kufi et boti poto tout ça to bandi ko bondela Julia yesinga servante na zo mona kati ya mutu na yo maboko maboko nazo mona na mutu na yo eza ya batute eza pe ya ba anjete mais na yebite sokinini
na bonde linza be katango azo pesanga message wana Seigneur a eko revelenga ke non maboko na zo mona na kati ya mituana eza ba saint ba prophète ba kufa atake mutu prophétique il faut siko ba prophète ba koka ko sala msa na kati ya mutu nayo mbala moko Babandi ko bioje ndo kanena na kati ya mutu na nga batia chasse moko boya muke na kati ya chasse na batia babiloko vi na nga lisusu batia na kati ya chasse na batia na mutu na nga donc na tambola kana vi na nga na kati ya mutu mezo ezo produire le côté ba obligé mutu ya zo bundi azai ko bundisa nga parce que lelo na ze longa likolo na ina na likolo na ina nyatie na détruire ba evre na kati ya vi na nga ba ebisi fo longo la chasse wana ba saint wana ba ebisi fo longo la chasse wana na kati ya mutu na ye alobia ko longo la te balobi ba obligé troisième fois tant ba obligé ba bi soko o longo lite to tie o moto ae ko luka meka na mutu na ngatema moto ezaki ko pela na kati ya mutu na ngazo ko kotia maboko te ti ba obligé ae ko bimisa chasse wana a bwaki ango na kati ya chasse wana eloko kana mona on dirait ezali na libanga moko boya pembe ezali bloko misato ezali na kati ya chasse Seigneur alakisanga plus ezali libanga neti libanga moko boye ezali na kati ya mayi batia yango je sais pas moyen expliquant mais ezali libanga na bloko moko boya mwindu abimisi yango tango abimisi to lembi en tout cas to lembi moyen to continuer prière ezate to sengi nzambe asa autrement ne baye ko tomoni na kati ya mutu na nga bakangi neti ne bakangaka ebembe na kati ya morgue na nini wana ya itirete to sisi prière to clôturer to ye kozonga soso ba midi tango to bandi siko na midi to bondeli to zongi nzamba zongi sibiso na étape to tikaki mutu to bandi ko bonde na Julia papa nzamba bandi ko petola bandi ko longola bankusu wana bandi ko sukola tutu na engamo ko nazo mona ndenge maboko ya basin wana bazo longola bazo sopa makila Yesu na kati ya mutu nanga mbala moto ba sisi musala wana nde ba ye ko kangisa poso ya kote ona koto mbala moko ale kangi mutu nanga normal bien aimé depuis jour wana mutu nanga vanda calme mutu nanga za susu na problème te mutu nanga lelo na komi vraiment na lelo susu na koyeba kutote ke nazana mutu tellement kimie kota na kati ya mutu tango tozo bonde la kaka wana nzamba eko la sa Julie ya maboko nanga nazo beta maboko nazo lukana longondeur eloko na maboko nanga nzambe Julia tuni Seigneur c'est quoi nzamba ebisi alobi batia banyei na pesa ki témoignage soi botala ngo je crois na 4e partie eza na témoignage dans le bande ba pakola maboko ba salité banyei na maboko nanga nzamba ebisi biso na poko atozonga poto bondela na poko le tozo bonda tozo bonda tozo batko le tozo bonda nga na zo tuna nzambe makambo msona bi Seigneur si encore des choses na kati ya vinanga il faut révéler nga na bando tuna imbongo libala nanga bongo mbongo nanga nzamba yisinga lelo na ko peso ni libala ni mbongo te parce que même soki na pesi yo bima nango ba roboto la yango tala makambo ne nzamba ye ko fongola nga ke na kati ya nzoto nanga ya bomwasi batia esprit ya serpent donc yango nde detruisaka nini mariage nanga nzamba ye bisi biso siko to continuer kan après donc ezala ki jour au jour nzamba zo révéler biso semaine par semaine makambo nazo le ezate le même jour ezala ki jour au jour semaine par semaine to bandina jour ya ba prière wana to bandina non avant na Seigneur alaksanga nini ya serpent alakisi siko misu na bandina kata prière na bando kwanya na bando kwanya na bando na ibisi julia na zoyo ka misu na ngondi rene linge bima mbala moko alobi en tout cas pour le moment nzamba révélé ngate bondela nzambe a révélé na tikali na poko wana na bandi ko bonda ke le Seigneur me révèle nzamba e ko révélé nga ke eza na beka ya mbisi batia na kati ya misu nanga po ba bimisa ba longola misu ya vision ayeko lakisanga ba mabele o batia na misu nanga ayeko lakisanga ke batia donc batia ba biloko ebele na kati ya misu kaka po ba boma vision et tango siko to yeko bonde la po nzamba delivre misu nanga bien aimé to yeko mola ke en même temps makambo wana na kati wana lisusu eza na mutu moko azo zwa cigarette azo fulanga na misu azo fulanga donc po ba bebisa vraiment vision vinanga donc ya misu ekufa
Donc même lelo na komi kolata linette mais na komi si nzambe parce que pona bango ezaki ke na koma aveugle mais nzambe abiki singa autrement malgré que nazo lata linette mais na monaka bomoni ke lelo nazo témoigner sa linette banini mususu bomonaki nazo témoigner na linette donc naza na surtout pona kotanga nde na koma na difficulté donc to bondeli to sisi ko bondela kaka wana nzambe siko nde nazo tuna nzambe ba question bongo mbongo nanga bongo libala nde nzambe ayeko pesa nga revelation wana nde toye ko bonda na Julia un jeudi tant to bandi ko bondela nzambe alobi nazo sala yo deliverance banda na mutu kino na makolo o nyoso libota na yo batia na katia vina yo na yeko mona donc nzambe ayeko lakisa biso comment esprit a serpe zo bima na kati nanga tango e bimi to bandi ko bondela serpa bimi atiki nini Nzambe il faut révéler biso soka tiki quelque chose comme Julia il fallait kende na na nini na événement moko ezalaki na na Belgique et pas à apôtre moyenga na kende kuna ezalaki te nzambe alobi nzele za te fona tika la po a délivrer na biloko na za na kati ya nzoto nyabise yo kende nga na tikali un samedi je me souviens c'était le 24 le 23 entre 23 24 octobre na ntikali na ndako na bandi prière ya vendredi nzamba ebisinga journée ya samedi na tikala jeune ti 18h azo kangolanga bien aimé na tikala jeune nazo bonde azo bonde azo bonde 18h nzamba ebisinga apesinga orientation ya ba prière ko sala et samedi nde na ekomola comment nzamba zo délivrer grand esprit wana ya serpent mais nazo koka toujours ko ye ba serpent wana azana nité c'est-à-dire c'était un esprit humain oyo azaki ko se déguiser n'esprit ya serpent pona ko détruire vie nanga tant on a bondeli na bondeli nzamba salinga grâce bien-aimé na eko zala délivrer na biloko wana et bala sima siko na kolakisa bino je crois eko zala suite et fin makambo nini lisusu nzamba salaki na kata vina nga bien-aimé na zaki mutu ya kopola pona nga na zaki susu mutu ako vivre na kata mokili ote etika ko makambo ya somme oyo libota na nga basala nga nazo répéter lisusu ke nazo témoigner témoignage na nga nazo tanga kombo a mutu te nazo loba mutu te nazo loba o bango basala nga muto ya salanga soka za na bomo soka sa kufa na tangi kombo ya mutu te oya komona ke nga nazo témoigner ezo soyer c'est-à-dire oyebi makambo nini o nga nazo témoigner donc nazo témoigner vinanga kotali saba na nzambe te le ténèbre existe mais notre Dieu il est puissant réellement la sorcellerie est là mais notre Dieu il est puissant quelque soit difficulté zo lekama bien-aimé mon bien-aimé nzambe oya kela likolo na se asimbi bomo ina yo na maboko na ye diable azane loko moko te a moins que yo ki manzambe à moins que yo tika nzambe parce que ngande kona bino makambo mususu na zoloba eza difficile mtu akwa makambo mususu pese se na lobi angote mais na souffrir na ndenge moko ya j'ai été victime de la sorcellerie et je sais qu'il y a beaucoup de gens baza victime na sorcellerie na kat na nanini na na communauté africaine il y a que ça qui règne nzambe na bikamwa apambola bino frère papi a copé Sabino numéro ya Facebook nanga ezo leka téléphone sokoza na besoin ya mituna okobenga nga naza disponible pona ko sunga bana nzambe bao bazolela bao bazana banda ko balingi susu ko kende église te bien aimé le diable il est l'ennemi de notre vie il faut pas aussi liker la nzambe okende na kai ennemi ennemi diable az ennemi na biso nzamba za mutu oyo aza na posa yobika koyokela nzambe kandate koyokela basala nzambe kandate tala oyo ezo tungisa vina yo yango muzo ezo tinda ke okuta na pete na basala nzambe ya mabe okota beglize ya mabe me yikampiko nzambe akomona motema na yo ponga pe na lekaki na maboka basala nzambe ndenge na ndenge jusqu'à ce que nzambe alobaki c'est fini
mutu moko te lilo aza isusu na pouvoir te ako délivrer yo nga nzambe na kiti yango ne na koma ki délivrance nga moko na kati ya ndako na Saint-Esprit. Il faut ko tosa molimo mosantu, il faut ko zala sensible de ce que l'esprit te dit. Mutu akoyebi so peut-être eza ba pensée na yo, mutu akoyebi so peut-être eza nzambe te, mais yo yebi marche ni nango otambo na nzambe tika batu ba mona oli boma, mais muko mususu ba opesa yo raison ce qu'on zo tamba na kata ko banga nzambe nzambe ya lola apambola bino to kokuta na mbala sima na kombo na Yesu Kristo.